Shalom, shalom, peuple de Dieu. Eze Abino, la servante, Sœur Gladys Mambimbi, la servante de l'Éternel. Kotika moment na maboko ya Nzambe avant tobanda tout obondeli. Éternel Dieu des armées, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, kotika moment au merveilleux, la présence de Yo, Seigneur, entre tes saintement. Seigneur, épargne-nous tous qui ne confessent pas ton nom, soignez-les sans effet. Seigneur Saint-Esprit, un centre et un message pour édifier peuple naïo. Seigneur, au consoler mitema na bango, pe opesa bango soif ya ko se repentir na ba chemin au bazotambola ezokumisa kombo na yo te. J'ai ainsi prié, je dis gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Shalom, peuple de Dieu, Zéabino, servante, Sœur Gladys Mambimbi. Napesi bino mbote na kombo na Yesu. Nzambe ayaki korevele ngai concernant ba mariés, bato babalana, tokabolana passage biblique oyo, comme ça tokota na message na biso. Toza na Genèse chapitre 2, tobandi d'abord na verset na biso 18. Je lis la parole de Dieu au nom puissant de Jésus. L'Éternel Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. Amen. Tokembangu na verset na biso 21. Alors l'Éternel Dieu fit tomber un profond sommeil sur l'homme qui s'endormit. Il prit une de ses côtes et refermant la chair à sa place. L'Éternel Dieu forma une femme de la côte qu'il avait prise de l'homme. Il l'amena vers l'homme. Donc, dans verset 23, et l'homme dit, voici cette fois, c'est lui qui est os de mes os et la chair de ma chair. On appellera femme parce qu'elle était prise de l'homme. Donc, dans verset 24, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Et ils deviendront une seule chair. On a vu le natangi passage parce que Nzambe akolobaka makambo na ba message o Nzambe akolobaka prophétie par excellence, c'est d'abord la Bible, c'est la parole de Dieu. Yango moi na ba message o Nzambe alobelaka biso basali na ye ezala toujours na pas faire référence biblique pour édifier peuple Nzambe na message oyo zopesa na référence biblique wana ekosunga libota na Nzambe mpona ko comprendre message oyo zoloba et édifier bango en quoi. Donc eza na passage biblique oyo na lobi toza eza na eza pe na Matthieu chapitre 19 totanga ngo sima na verset nango 5 totanga ngo par la grâce de Dieu et le biso pe ba biloko wana oyo concernant message oyo Jésus-Christ de Nazareth a révélé ngai serment na ye par sa grâce. Nazaki toujours na sama makolo Nzambe kobondela ya kozwa un certain moment na bande koleka lisusu te mpona koédifier peuple Nzambe na ba message o Nzambe apesaka nga na part na ye. Nde Nzambe ayaki kointerpele ngai alobi servante na ngai ndenge natinda na internet. Pourquoi ozosalela ngai lisusu tovandi mpona nini? Tala message oyo ndenge libota na nga bana bazolela. Message oyo eza deuxième fois que l'Éternel Jésus-Christ de Nazareth par sa grâce aya ko révéler nga lisusu message eza lokwa na deuxième fois aya ko révéler nga. Na vision ezalaki nini bien aimé dans le Seigneur. Makambo tolobaka mingi ezaka makambo molimo. Yango ebongaka malamu mingi ko accompagner yango na passage biblique. Otango mwana na Nzambe akei kotanga édifier ye Saint-Esprit akoyelie ya ko éclaircir ye oyo nini mosali ya Nzambe
oyo nzambe atie po comme messager aya koédifie peuple na ye kosunga makasi. Nzambe aye koloba na ngai boye alakisi na biservante na ngai alakisa ngo liboso na 2021 na décembre ezalaki le 22 na notango ezalaka le 22 décembre mais nalekisa ngo mpe déjà mais par sa grâce namoni ke ezongi lisusu na forme mosusu mais eza toujours juste réponse ya message wana alakisaka nga oyo alobaka na nga alobi bafille oyo bazobima na bamibali sans mariage, bafille oyo bazokende kosala bakindumba diable akoutilize bapropre bato na bango wana bango mo babanda kodétruire bango babanda koboma bango bamakambo ebele banda kosalama. Lelo internet ekoma komonisa biso bamakambo ebele osali likambo na 12h pile na 12h10 mokili mobimba deja bafilme yo moto azokufa mokili efilme tomoni biso moko koma tomonaki bandeko na biso oyo babomi na mobali oyo basali tonkuka message wana ezalaki en 20 tomonaki bafruit nango. Nzambe aye koloba na ngai nini peuple de Dieu tolanda ba message oyo bien tolanda ngo vraiment na bokebi nyonso Saint-Esprit aide biso. Nzambe aye korevele nga amemi nga place moko boye amemi nga place moko abisi nga bitala bana namoni bana mike namoni bana kaka bana bande ko se plaindre bazoloba bazo se plaindre. Nzambe ayebisi nga alobi ekomi moment on a restauré ba couple ba marié bato babalana légalement o babalana na dot ba marié o mobali atoka na mutoki na azwa kenda ko bala mwasi na ye na mbongo na ye na dot ba marié o Bible ezolobela biso o baza rekoni na miso ya Nzambe o famille pambola bango babalanaka lelo bakabwana mpona ba raison moko eza même pas valable kolela ya bana na bino wana Nzambe bisinga lobi ekomi na matoi na ye ekomi na matoi na ye yango asengi naleka naloba po bo restaurer Nzambe azo restaurer ba couple na bino oyo epanzana mais Nzambe aye kosouligner point moko yo moto ozalaki occasion de chute ya kopanza bato mibale oyo Nzambe asangisaki yo oya opanza bango okota ndako ya nganga opanza bango namoni arme mobimba Nzambe akiti na saa moi oyo ekangi bato wana nyonso bafille wana nyonso badétruira bamabala bato badétruira bamabala wana armée céleste ezwi bango en otage ekangi bango po edétruire bafille wana bamama oyo boza na mabala oyo mibali na bino babala bino toke mbangu na Matthieu toye na Matthieu po référence biblique ezala nao na Genèse ya Bible ezoloba na biso mwasi balalisaka mobali pongi babendi cote ya mobali yango baforma mwasi yango mokolo wana mobali apesaka mwasi kombo femme donc elingi koloba mwasi oyo okozala na autorité te likolo ya mobali na yo Bible moto elobi yango. Toye na Matthieu chapitre 19 verset tobani na verset 5 je lis la parole de Dieu au nom puissant de Jésus et qu'il dit c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair bien-aimée dans le Seigneur. Soki après internet eza ngonga oyo akolingo méditer yango na ndaku azwa Genèse chapitre 2 verset 24 azwi Matthieu chapitre 19 azwi Marc chapitre 10 azwi Ephésiens chapitre 5 verset 13 Marc 10 à 7 soki tokendi sous na 1 Corinthiens chapitre 6 verset 16 kuna kuta ezoloba soki osangani na mwasi ndumba bino mibale bokomi eloko moko Bible moto eloba na biso yango bien-aimé dans le Seigneur nga te na fabrika yango eza parole ya Nzambe moto elobi na biso yango Nzambe ayo oloba na nga alobi totangi awawa oui Bible elobi na biso totangi na chapitre 19 na verset na biso 5 ndenge Bible ezoloba na biso l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme les deux deviendront une seule chair
Bible ekoloba na biso côté révélation oyo nzambe alakisi nga azodétruire bafille oyo badétruisa bafoye ya bato bayaka kobrise bato oyo nzambe asangisaka. Boyoka koto pourkui nzambe alobi aodétruire bato wana soki base repentir te. Boyoka koto verset 6 toyaka toujours na Matthieu chapitre 19 verset na biso 6. Je lis la parole de Dieu. Ainsi, ils ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair, que l'homme donc ne sépare pas. Yo muto kenda ko détruire foyer ya bato. Nzamba ana kanda na bino makasi. Bo se repentir. Bo se repentir. Repentance eza pona ba vivant, eza pona ba mort te. Tango oza na bomoi, ozoyoka ba message ya boyebi kozo vivre na kati ya salite wana. Mozoloba bango mpe balinga koloba. Ezala jugement pona yo. Soko okufi bien aimé dans le Seigneur, ata baye kosalela okilisa mwa ndenge nini, ata baye kolelela mawa ya nzambe ya modele nini, oza lisu oretourne lisu te na bomoi po ya korepare place obebisaki. Yango nzambe azo accorde grâce bose repentir bo réparer na ba mauvaise voie na bino oyo bino boponaka ya mabe mpona kodétruire bafoye ya bato. Yango Bible ezoloba na biso oyo nzambe asangisi mutu moko ta séparé ce que Dieu a ajouté. Donc nzambe asangisi mutu moko akabola bango te, mutu moko ta kabola bango. Jésus-Christ nde azoloba nakende na Ancien Testament na ye na Nouveau Testament mpo lelo bana nzambe bakoma soki bolobi likambo na Ancien Testament balobi oyo tokomi deja na le temps de la grâce. Oyo toza sikoyo na Nouveau Testament, toleki na Nouveau Testament, toleki na Ancien Testament, toye na Nouveau Testament sikoyo yango le temps de la grâce oyo bino bolobaka. Jésus-Christ nde azoloba awa na Matthieu chapitre 19 ake plus loin so okiti na verset nango 8. Jésus-Christ a répondu. Jésus-Christ il répondit, wana Jésus-Christ nde azorépondre. Il répondit, c'est à cause de la dureté de votre cœur que Moïse vous a permis de répudier vos femmes. Au commencement, il n'était pas ainsi. Ne bandele ezalaka bongo te. Jésus-Christ alobi yango bien. Mutema lomi teleme eza mabe makasi. Yango Moïse asalelaka bino ba lettre ya divorce. Pe divorce wana eza soki moko na bino akufi te, moko ako se remarier te. Bien aimé dans le Seigneur. Papa, oyo boya mwasi na yo. Pozwa mwasi moko libanda. Omona keno mwasi na nga ndako nga na bala na mbongo. Aza esu malamu mpona nga to sundola mwasi na yo. Kenda kolanda mwasi moko boye mpona ekobo. Mwasi moko boye po akotela na banganga. Bana na bino baolela. Nzambe ayoki kolela na bango. Yango atindi nga liboso na bino na loba. Bo andirise mutema na bino te. Bible lobi so boyoki mongongo ya Nzambe n'endursez pas vos cœurs. Bo andirise mutema na bino te. Na message oyo. Bokanga mitema te. Eza message moko te na lali na lamuki. Namoni comment ba restauration ba couple comme ba mabala oyo ezaki brisé par l'ennemi, oyo ezaki brisé par le diable, oyo ezaki brisé par le méchant. Comment ndenge nini bakomi ko se restaurer ba sali vraiment mulongo accompagné na armée céleste. Ezokende kozongisa papa na mama, ezokende kozongisa mama na papa. Ba mama Nzambe ebisinga na yebisa bino. Surtout de lobango mingi mingi. Afrique, partout monde entier makambo na oloba. Et apona mokili mobimba. Et salama. Mais mingi na oloba na ba mama o baza surtout na mikili ya poto. Ba mama o baza na mikili ya poto kuna. Kuna encore surtout ba futela bana. Boko mo omona mibali eloko te. Bo changer attitude na bino. Luka papa bo réconcilier. Mobali oyo akende kolokodo na Kinshasa, mobali oyo bobandaka ne na Kinshasa, mobali oyo bobandaka ne na mboka songolo, na pasi nyonso, na kozanga nyonso, ozalaki yo na famille na bino, ezalaki même soki likambo eza mutu akobimisa ta cotisation ya $100 atia azalaki te. Mais grâce à mwana mobali wana ya bala yo na mbongo, adota yo, avaloriza yo.
amema na mboka poto obota okomprena ke poto eza mboka basi lelo orepida mobali na yo boya mobali na yo mpona babien matériel mpona babien matériel oboya mobali na yo mpona babien matériel yango nayeli bino passage biblique oyo toza na Matthieu toujours Matthieu chapitre 16 toye na verset na biso 26 je lis la parole de Dieu et que servira-t-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? Ou que donnera un homme en échange de son âme? Bien-aimé dans le Seigneur. Nini ekosala yo mama Nicolas mbongo oyo okokufa etikala nango. Okomisa mobali no eloko pamba na poto. Boya ye. Obwakisa yo lobaki nga nakoma na nga déjà bien. Nga nazo ba responsabilité ya bana makambo nyonso tout. Maman, répands-toi. Répands-toi kolela bana na bino ekomela nzambe. Ekomela nzambe, ma chère, répands-toi. Répands-toi. Valeur à moi c'est ezala libala. Mobali abala yo. Obimisa libanda parce que yo okomprena ke soka zana yo aocha bakali na makambo bambongo abana. Mobali no aza na difficulté moko songolo pakala na finance wana na monde entier na Afrique partout. Europe partout na monde entier na Asie na Océanie partout. Mobali no aza na problème moko difficulté moko ya finance yo komisa mobali na wana papier. Oboya yo comment même commettre ba adultère comment okende kobima na mibali mususu ko mobali no aza na moment de faiblesse. Répands-toi. Répands-toi. Jésus-Christ azosenga bo réparer ba couple na bino. Alobi akiti ye moko mpona restauration ya ba couple. Bandeko, rachetez le temps car les jours sont mauvais. Tant eza lisu ebele te. Tant eza lisu ebele te. Oko se repentir na tongo na poko kufi. Amnweke na repos. Elo nini esala oganye no bilo nyonso tasa mokili okufa okende kosouffrir amnweke kosouffrir. À quoi sert? Yango Bible ezoloba na biso na Matthieu na ototanga chapitre 16 verset na 26. Oganye no nyonso, oganye bambongo, tambo na ba voiture à cher. Totala no ba bibemba ba président. Bakenda na nini? Bakenda na nini? Ata ba décorer tombe na ye modèle nini mais na kati tombeau blanchi aza déjà aozala mikwa kopola lolenge moko kaka na yo. Nini ezosala biso ba mama? Naobeta sete mingi na ba mama parce que naza mwa mwasi. Ba papa pe bo réparer. Ba papa mususu ozomona mwasi azofournir pe befort. Azofournir pe befort pe. Po kaka a garder ka bazaka na mobile ne po éducation bana na bango ebeba te. Mais papa va comprendre ka te. Nzambe osala appel tous les deux côtés. Ya mama na ya papa nzambe azosala ba appel vraiment pour nango bo se repentir vraiment bien aimé dans le Seigneur. Numéro ya servant de l'Éternel nazanga moko te naza accompagné na pasteur. Numéro ya téléphone neza plus 241 62 85 13 75 na suka. Donc 75 na suka. Toza na plus 241 62 85 13 75 75. Donc 75. Code na biso wana ya mboko na vandi na Libreville Gabon. Nzamba pambola bino. Tobandaki na ye alpha, tosuki na ye omega. Waza na posa lisungi ya soutien ya prière to soutenir ye toza wana pona kosala musala wana. Nzambe akobosana te na kovisite yo to se repentir to sala ba repentance na tango tozo vivre. J'ai ainsi prié, j'ai dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Tokutani à la prochaine par la grâce de Dieu. Merci.